Lundi, il y a Sentinel TV, et Softkins TV. Vous allez déjà dans Kati, il y a Intercession Miracle. Intercession Miracle, et Zalingonga Oyo, Tokendaka Kobondela, Tokendaka Kokumi Sanzambe, Tokendaka Konetolaye, Tokendaka Kokumi Saye. Chaque vendredi à minuit, na Sentinel TV avec Proverbe 30-30. Bengabana, Kanga TV, Longola Portable, Mama Tchakitambala na Moutou, Papa Longola Koti, Zoa position en prière, Bengabana, Bosangana pona losambo. Yesu azali liseko ya ba oyo bakenda na elikia ya kosekwa lokola balemo loto pe basantu nyonso batika biso. Yesu azali kimia pe bilembo ya bosomi o mokili ekoki kopesa te. Esika tosuki eza suka te biyano esimbami na mosungi na bato nkolo Yesu Masiya. Azali Nzambe. Azana sukate, azali mosungiaba oyo balema na elikia kosekwa. Nzambe na biso aza kosala asimba nyonso na nguya ya liloba na ye. Yesu azala nzela ekimelo na biso pe nzela tozo tambola. Aza malamu mingi pona biso. Biso tozane likia tokosekwa na komo na Yesu Kristo. Yesu azali liloba na bomoi esika tovandisi likia nzamba zwa lokumu pona pokwa lisusu ya lelo. Donc tokomi na ngonga ya priere. Nalobaki tala na gauche, tala na droite, pe longola nyonso tu ezali ya distraction, pe ezala focus na makambo tozo sala awa. Eloko ya liboso tozo tombola mongongo kokende pesa Nzambe merci. Yebisa na Nzambe merci mpona semaine oyo. Abateli yo, abimaki na yo, azongaki na yo, bana bazongi classe, azokende na bango, azozonga na bango, totomboli mongongo, tokomi kopesa Nzambe merci. Nzambe to netoli yo, Nzambe to pamboli kombo na yo, Nzambe to kumisi yo, mozalisi alikolo na nse, merci pona kimia, merci pona protection, merci pona bonne santé, merci pona ba surprise, yo zali Nzambe ba surprise, yo zali Nzambe mo bateli, yo zako bate la biso, ozako tombo la biso, ozako protéger biso. Ton netolio yao, ton sanzolio yao, ton kumisio yao, Nzambe nini azalo kola yo, Nzambe nini abate la kalokola yo, Nzambe nini akokani na yo, komono Nzambe monene, komono mobateli monene, komono motombo li monetoli, yo Nzambe malamu, ozali Jehova Jire, ozali Jehova Nisi, ozali Rafa, ozali tchend ki nou, zwa na yo lokumu, totondi yo yao, bolamu na yo, ele ki kufa, kolo to neto li yo, kolo to sanzo li yo, merci pon apel, merci pon a protection, kumi sama na yo, neto la mana yo, sanzo la mana yo,
Nzambe monene, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, mokeli lokola yo azate, mobateli lokola yo azate, yonde Nzambe malam, yonde mobateli malam, yonde mosumi na kokamu, toto nyo yao, tokumisio, tonetolio, tosanzolio, Nzambe na deliverance, Nzambe mobateli, kumisama na yo. Neto la manayo, sanzo la manayo, nanya bate la kalokola yo, nanya tombo la kalokola yo, nanya neto la kalokola yo, Nzambe monene, Nzambe mobate li, Nzambe moneto li, komisa manayo yawe, neto la manayo yawe, sanzo la manayo, Nzambe nanguya, tofuka meliyo, to sanzo liyo, to neto liyo. Kumisama kolo Yesu, kumisama Yesu, neto lama kolo Yesu, neto lama. Neto la mana yo, neto la mankolo, neto la mankolo, neto la mana yo. Kumisa mankolo, kumisa mankolo, kumisa mankolo. O sanzola mankolo, sanzola mankolo, sanzola mankolo, sanzola mankolo, sanzola mankolo, sanzola mankolo, o neto la mankolo. Neto la mankolo, neto la mankolo, kumisa mankolo, kumisa mankolo, kumisa mankolo, kumisa mankolo, sanzo la ma Yesu, sanzo la ma Yesu, sanzo Lama Yesu, Lama neto lama na yo, neto lama na yo, neto lama na. Bien aimé, tozo tombo la mongongo ko banda ko neto la ba kombo ne ya lokumu. Ko yebise ya zali nani. Ko tali se nyonso ya sala. Soki ya pesi ope manofelete, me basi bakunda yo. Boligo na yezo sala ke na ngongoyo, oza la liboso na Sentinel TV. Boligo na yezo sala ke alakcho sika maramu. Bamsusu ba ke na place amabe. Bamsusu ba ke na place ya distraction. Bamsusu ba ke na place ya banvoutement. Me yo oza li branche na Sentinel TV. Yango wana tozo no kumisa ye. Komone Adonai. Comme El Shaddai, comme on est Narcisse de Saran, comme on est Cèdre de Liban, comme on est le soleil levant, comme on est la manne cachée, Azali omniscient, Azali Nzambe Mobateli, Mokeli Nabakeli, Nzambo Abatelaka, Nzambo Anetolaka, Azwana Yolokumu. Unadi akela, mokote akokela, mozali sina nyoso, motomboli, komono Nzambe malamu, komono Jova nisi, komono Jova jiri, komono Jova chelkinu, komono Elohim, Nzambe mopateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, tukumisi yao. Le réparateur de brèche, le réparateur de brèche, laissez-moi malam, Nyoso tu zana mwe uche para yo. Nzambe malamu. Nzambe mobateli.
Nzambe motombo li Nzambe na nguya Kumi sama na yo Neto la mana yo Sanzo la mana yo Nzambe mo bateli Nzambe motombo li Totondi yo yao Tokumisi yo yao Toneto li yo yao Tosanzo li yo yao Zwa na yo lukumu Neto la mana yo Kumi sama na yo Neto la mana yo Zwana yolokumi. Zambo yon zambe malamuwe. Zambo yon zambe malamu. Zambo yon zambe malamu. Zambo yon zambe malamu. Oh, sopito sengi akoyokae. Sengi akoyoka. Sengi akoyoka. Sengi akoyoka. Oh, nzambe na tute la katolo, tute la katolo, tute la katolo, pona yebio. Oh, nzambe lo banga na yoka e, lo banga na yoka, lo banga na yoka, lo banga na yoka. Oh, nzambe yo nzambe nelikia. Zambe nelikia, zambe nelikia, zambe nelikia. Oh, sokito sengi akopesa e, sengi akopesa, sengi akopesa, sengi akopesa. Oh, zambe lobanga na yoka, lobanga na yoka, lobanga na yoka. Oh, Nzambe to banga na mona e, to banga na mona, to banga na mona, to banga na mona. Oh, sokito sengi akopesa e, sengi akopesa, sengi akopesa, sengi akopesa. Tozo ko nobele la makila ma Yesu etangaki na Golgotha et purifier corps, âme, esprit na biso. Et purifier corps, âme, esprit aba o nous bazo landa biso. Ba o bazana ba problème. Makila ma Yesu yaki po na ko sikola biso. Makila ma Yesu yaki ko longola biso na monde de ténèbres, yaki ko délivrer biso, yaki ko kangola biso. Ba tonyo surtout bana ba problème. Na évite sorte ni a problème wana ngo. Makila ma Yesu et purifier corps, âme, esprit na yo. Peuple sa solution à ma problème non to bani ko bele la makila ma Yesu Yesu na bomo nzambe papa na ebe to bele li makila ma Yesu ilo veki a cause du sang to bele li makila ma Yesu a cause du sang makila na yo nde sombi biso balonga kina zela Isaia alobi makila na yo ezali mbongo makila na yo somba ki mabiso na masumu Makila na yo ya kiko soko la biso Makila na yo ya kiko purifie biso Makila na yo ya kiko longola biso na bo umu Makila na yo ya Na bo mo ina biso Ya ba kondanasyon Ya ba fami baloba Ya ba demisamoli baloba Oyo nyon so moni le tenebre sala Na bila ke li amabe Makila na kwa kobina na porte na biso na butu na biloko tolia oyo tomela bilamba tolata kololo ngola nyoso ya monde tenebre purifie bo moyo na biso purifie bo moyo na biso purifie corps et esprit na biso Kita na nzoto ya bana na biso Kita na nzoto ya bakoko na biso Ya bandimi o bazola na biso Toza lokola bato ya Bible Basenga ki makila na Yesu Egi talikolo ya mituna bango pe ya bana na bango Koba eba gete makila na Yesu Ezali kisi Ya kakolongola nyoso ya bakoko Nyoso ya diabo Nyoso monguna alona Oye nyoso batu baloba na butu Maloba ya mape Bosakoli ya mape Ma flèche enflamante Makila na yo E purifie ango Mokila na yo E purifie ango Tobele li makila na yo Tobele li makila na yo Yene me bele la makila ma yesu Bele la makila ma yesu Bele la makila ma yesu Bele la makila ma yesu
Le sang de Jésus, makila o bando ki banga ka, makila o bokitisme makima ka. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang qui crie, le sang qui crie, le sang qui crie, le sang qui crie. Alléluia. Obé makila wana, inonde bata ko na biso, inonde ba vie na biso nsabe. Bien-aimé, mingi mingi to bende laka, nzamba sala boy, nzamba bikisanga. Nzamba pesanga boye, nzamba sala boye. Tobonde la mingi pona nzamba sala. Me tobosa na kobonde la mawana nzamba. Tango mosusu fobele la mawana nzamba na bomo inayo. Mawana nzamba ekene kolokota Lazare ase akufi 4 jours. Mawana nzamba esala makambo ebele na bomo ya batsali na nzamba. Tozonde lobele la mawana nzamba na bomo ina biso pe abana na biso. Mawana nzambe l'équipe bomoy. Oh yes. Mawana nzambe ezali extraordinaire. Yes. Tobeleli bomo mawana nzambe. Miséricorde Jésus. Nzambe tobeleli mawana yo. Seigneur, je demande ta mawana yo l'équipe bomoy. Nabeleli miséricorde de la mawana yo. E kitara ba vina biso. Na ba situation tozole kanango. E kitara ba na biso. Talande ko oyo. E kitara ba projet na biso. Aya poto bandaka la. E kitara ba vina biso. Tilelo azela ka mukanda zute. Mawana yo kita. Mawana yo. Tala mama oyo. Miséricorde na yo. Baba la ye. Ebi la biso. Apesa mbongo. Miséricorde na yo. Disa yango azobota te. Na ba vina biso. Mena baba la bala basi ya ndumba. Na misala. Oyo baba la te baso bwa kabana. Na miso sala. Mawana yo gano go kita. Mawana yo nzambe. Tala mansali oyo ya yo. E akompanye biso. Abo yiko simba kisi. Na mosala oto sa ko sala. Abo yiko sala mabe. Oh Jezi. Azo bonde la po yo tinda bato. Ibando ta miserikon. Batu bazo ate bazo sekaye. Ta compassion Jezi. Tala famille a Saint-Tiche. Repon ta compassion. Papa a Saint-Tiche na mama a Saint-Tiche. Oh Jezi. Bazo luka lo boko no likolo abo mo ya Saint-Tiche. Sembola loboko no mwana na loba mwana na recouvrir maloba na ye yo zansambe ya mawa salama wana yo comme tu as aimé la vie de salama wana yo na mwana wana tobele yo ya Osangoya, mawana yo, na ba mama oyo, bazole la bana ba tomboki, bana ba simbi mbeli, bana ba simbi cigarette, bana ba simbi drogue, bana ba zana ba prison, mawana yo, na ba sali na yo bazole la, bana bazobe psa réputation na ba o. Mawana yo, na ba oyo ba toni na pression, na kwiti, na possession, ba komi ko luka ba pumwa, na betage, ba ngope ko ba ndekete, nzambe mawana yo, e komi ko teota, na bomo ya ba oyo, ba singo simba drogue, mawana yo ele kinyoso, mawana yo ele kinyoso, mawana yo ele kinyoso, mawana yo, na kati, ya bomo ya moko na moko, o azole la lelo. Mawana yo na mboka Congo démocratique esika wapi Kabila na Kamere na ba Rwanda bazozwa pouvoir na makasi ko ba continuer ko boma yo zalin sambe mokeli na nyoso opesa ki Congo na ba Congolais Congo za Congo ka ba Congolais kolo salama wana yo. Salama wana yo na Congo afin que bato le 19 tobe nga na bango kota na mitema ba Congolais kota na mitema ba Congolais mawana yo na bomo na biso mawana yo na banda ku na biso mawana yo ne tambo na biso mawana yo na bano batomboki nzambe na mawa nzambe mo bate nzambe mo tomoli nzambe mo netoli kumi sama na yo neto la mana yo sanzo la mana yo on sanzo yo mo kote a salo kola yo mo kote a bate la salo kola yo kumi sama na yo neto la mana yo mawana yo na mboka Congo mawana yo na mboka Congo mawana yo na opposition loba ya suka loba ya suka
loba ya suka pona Congo mawana yo na mboka Congo mawana yo na mboka Congo mawana yo na ba multitude ya bato Oba zobo mana Beni, oba zobo mana Goma, oba zobo mana Kinshasa, oba kundi na ba force commune, mawana yo yawe, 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 tebeleli mawana yo, tebeleli mawana yo, tebeleli mawana yo, tebeleli mawana yo, naba oyo nyoso, bazo salelo a solo, naba oyo nyoso, bazo leka na bo pression. Naba o nyoso bazo cholama nzambe mo bateli nzambe mo tomboli nzambe mo netoli nzambe na mawa mawana yo na bandako nyoso bazo landa biso sikolo mawana yo na mama oyo azana koyo kapasi na motu mawana yo na mama oyo azoleka na kati ya mutu pasi makolo pasi miso pasi makomo pasi mawana yo na ba mama oyo bazo koko kolala te na butu balotaka bandoto mabe bandoto bazolia bandoto bazomela bandoto bazomela bango bazolanda bango na banzete bazolanda bango na bambetu bazolanda bango na bambeli bazolanda bango na butu mawana yo na ba oyo baza koluka yomi na yo mawana yo na ba oyo baza na prison baza ba innocent baza ba innocent na ba prison ya poto na ba prison ya poto basi bakosi bango makambo mibali mingi baza na ba prison bakosi bango ke ba violé et pourtant ba violalité mawana yo na bango mawana yo na ba prisonnier oyo kabila na kamere bakanisi na burubewa mawana yo na mboka Congo kita osala mawana yo mawana yo na ndeko nyonso azoleka na mikakatano sembola loboko na yo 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 Loboko na yo na mboka Congo kolo Yesu Yesu yonko nanga una kobanga lisusu te mikakata ensemble merci pour ngonga nyonso to leki nango tozane likeke auto sengi nzambe aoke nako kokisango to tomboli mongongo to komi kokumisa nzambe na oyo so sengi tozale jane likia ke tozu ya moto tomboli mongongo na komo eskriso nzambe na pesi o merci kolo to pesi o merci po nzambe malamu yo lo biete soki bo sengi avec konima nana ko pesa bino yango kolo avant même to ano sambela yo e baki de choses sali souci la mission majeure les ali mawana yo kita na Congo sala ya minene na Congo ane oyo kongole a sepela ane oyo kongole a ganga na bakri da l'église bakongole baleli mingi makile etani mingi zwa na yo lokumu yawe tobeleli yo tokumisi yo kembo lokumu masanzo lezonge pa na yo oza nzambe na mawa oza nzambe na control bien aimé tokomi na suka nzambe za nzambe.